wi <muchas> oui, ok ah. nga mm. eh, na za dej na zoom siko nazolukande cod wana otindaki nga lobi nafiandab na lnk mpo tindaki nga linfa na lin totikala ka bo nde tosolati nakta soproblème ok na fini adress mpona kota nanani pona funol a ja zoom na ngai ok wanayeke i1 44 030 a ok 1, 3, One two one two. Ozo kanga na zumananga. Okay. Hello everyone. Can you hear me? Hello everyone. Can you hear me? Can somebody let me know in the chat if you can hear me, please. ozkgakkshalom okay. everyonealom uh, tout le mond shalom toute la famille nous allons commencer uh, notre service d'aujourd'hui nous allons commencer par uh, adorer le seigneur tokobanda tookumisa nkolo yesu tokoyebisa yo nzambe na biso papa tolingi yo tolingi yo mingi Tosambela, honneur puissant de Jésus, Seigneur notre Dieu, nous te bénissons, Seigneur notre Dieu, nous t'adorons, il n'y a pas de Dieu comme toi, tous les dieux de nations sont de morceaux de bois, nous t'adorons Seigneur Jésus Christ, tu es bon, tu es merveilleux, tu es adorable, sois adoré, sois loué, sois adoré, sois loué Jésus. Tu es le Christ, notre Seigneur. Tu es le Christ, notre Seigneur. Il n'y a pas de Dieu comme toi. C'est toi la délivrance d'Israël. C'est toi l'étoile puissante du matin. Nous t'adorons, Seigneur. Nous t'adorons, Yahweh. Nous t'adorons, Papa. Parce que tu es merveilleux. Oh Seigneur Jésus, tu es merveilleux. Tu es notre vie. Tu es notre vie, Seigneur Yahweh. Nous bénissons ton Seigneur Jésus. Nous t'adorons, Seigneur. Il n'y a pas d'autre Dieu comme toi. Tu es le seul et le véritable, l'unique sauveur, la délivrance d'Israël. Tout Israël est sauvé à cause de ton Seigneur. Toute la maison d'Israël est sauvée à cause de ton Seigneur. Voilà pourquoi nous t'adorons. Voilà pourquoi, Seigneur Jésus, nous t'adorons. Papa, il n'y a pas de Seigneur comme toi. Il n'y a pas d'autre Dieu comme toi. Tu es notre vie

Pense à sa divine bonté. Chaque matin, Bible et chaque matin, il renouvelle sa bonté. Alors, ouvre ta bouche. Commence à les glorifier. Ouvre ta bouche. Commence à les glorifier. Dis à ton Jésus, oh Jésus, moi je t'aime. Dis à ton Jésus, Jésus, toi tu es merveilleux. Dis à ton Jésus, Jésus, toi tu es fidèle. Kumi papa Yonde Yonde Seigneur. Il n'y a pas d'autre Dieu comme toi, Seigneur Jésus. Il n'y a pas d'autre Seigneur comme toi, Seigneur Jésus. Yonde Ozali Mwinda na lobiko. C'est toi la lumière. De ma vie. Nazako Pambola Kombona yo Santu zambaba santu. Nazako Komisa Kombona yo zambena wa santu. Yes, Pema oyo, Nazanango eza kouta epa yo O pesinga Pema. If I am breathing, I am breathing because of you. If I am breathing, I am breathing because of you. Oh, Yahweh, you give me life. You give me life. Oh, Yahweh, you give me life. I can breathe today, Yahweh. Nazako Pema, Lelo. Bon moi, O Ezali grâce, Ezali bonté, ko uta yo papa. Voilà pourquoi Nazako glorifier ton Seigneur. Voilà pourquoi Nazako glorifier ton Seigneur. Oh le véritable Dieu d'Israël Nazako yo lelo seigneur. Parce que mon côté Azalo yo mon côté a yo Il n'y a pas de Dieu comme toi. Tu me fais vivre. Oh, tu me fais vivre. Yes, beloved. Bandeko. If to kanisa, boula mouyanzambé. quand tu continue ko kanisa. Comment il est bon. Comment il est envers enver nous très bon. Comment our ah, is good every time with us. Yes, coronavirus. Et ya ki. Batu ebele oto na bango bati ki biso. Mais so, ceux qui biso toza en vie, C'est à cause de la grâce de Dieu. Voilà pourquoi en ce moment, na kanisa, la grâce du Seigneur, la grâce de notre Dieu, obanda oh, ko kumisaye Vis-à-vis à, -vis à ces cette grâce commence à lui dire merci seigneur pour ta grâce merci seigneur pour ta grande grâce sur ma vie dis lui merci seigneur merci beaucoup pour cette grâce que tu continues à mettre sur ma vie merci seigneur pour cette grâce que tu continues à mettre sur moi glorifie le remercie le pour cette grande grâce qui met sur ta vie cette grande grâce qui met sur ta vie et merci pour la grâce grâce que parce que on a fait de bonnes choses qui aujourd'hui on est en vit mais c'est à cause de sa grande grâce la bible nous dit que oui chaque matin Dieu renouvelle sa bonté voilà pourquoi tu vas lui dire Yahweh. oui merci beaucoup pour ta bonté c'est bonté que tu renouvelles envers moi chaque matin cette bonté que tu renouvelles envers moi chaque matin merci Merci Seigneur, parce que tu es fidèle. Chaque matin, tu viens renouveler ta bonté envers moi. Yangwana Nazako kumisa yo nzambe. Naza ko pambola. mon Seigneur mon Dieu. Oh combien tu es bon, combien tu es bon, oh Yahweh. Tu es bon Seigneur, rempli de grâces. Notre Dieu est rempli de grâce. Notre Dieu a beaucoup de la grâce. La grâce de Dieu est grande. Chaque jour, il renouvelle sa grâce. Chaque jour, il renouvelle sa grâce. Voilà pourquoi, nous avons continuer continue à remercier pour la grâce. Oui, si nous sommes arrivés, au, nous sommes déjà au, à, au 11e mois. Et puis, de, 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 déjà, décembre, il y a 2021. Au oh, moins, je crois que c'est par la grâce du Seigneur que nous sommes arrivés à ces niveaux. Je veux que tu puisses l'adorer encore. Merci Merci Seigneur pour ta grâce. Merci Seigneur pour ta grande grâce dans ma vie. Merci Seigneur pour ta oh, merci Seigneur pour ta grâce. Merci Seigneur pour ta grâce. Je te dis merci, Yahweh. Je te dis mon Dieu, mon roi, mon Seigneur, mon Sauveur. Je te dis un grand merci pour ta grâce. Chaque jour, tu me fais vivre ta grâce. Chaque jour, tu me fais vivre ta grande grâce. Voilà pourquoi je te dis merci, mon Seigneur. Voilà pourquoi je te dis merci, mon Dieu. Merci Yahweh, merci Seigneur, merci Éternel mon Dieu, parce que tu me fais voir ta grâce. Tu me fais voir ta grâce. Ce n'est pas à cause de mes propres efforts, mais c'est ta grande grâce qui est sur moi. Ta grande grâce continue à accompagner ma vie. Ta grande grâce continue à être sur moi. Voilà pourquoi je peux dire Alléluia à toi mon Dieu. Alléluia à toi Seigneur. Alléluia à Yahweh, l'Éternel, le Dieu d'Israël. Je te dis Alléluia. Alléluia pour ta grâce. Alléluia pour ta bonté. Alléluia pour ta miséricorde. Pour ta miséricorde. Oh oui, mon bien-aimé, mes frères et sœurs. Combien de fois on a péché. Pendant l'année, combien de fois on a péché? Combien de fois, tout ça qui m'a à oh Oye, c'est plus. Mais pendant l'année, tout au long de l'année, Zambé a la la kibiso mawa. Zambbe ayokila kibiso mawa. Yangwana moma oyo na lingio y tobola mungongo na yo. oyebisa ye, merci Seigneur. mawa ma na yo likolo amabe nanga oyo nyonso nasalaki oyo nyonso amabe nasalaki yo nzambe o kontaki yango kotu te parceque olinginga mingi en ce moment zwi occasion oyo por koloba na ye merci segneur pour tes multitudes compassion envers moi yes ouvre tabouche prie avec moi o oh, seineur nous te disons merci Nous te disons merci Seigneur Parce que tu es rempli de compassion envers nous Tu es rempli de compassion envers nous Tu es rempli de compassion

de ton sang nos fautes sont effacées à cause de ton sang mende et yes seigneur jésus à cause de tes multiples compassions envers nous nos fautes sont effacées parce que tu es rempli d'amour envers nous seigneur nous te disons merci encore pour ton grand grand pardon merci encore pour ta grâce merci encore pour le sang de l'agneau oui quelqu'un dit avec moi, notre Dieu, merci pour l'agneau de Dieu qui enlève le péché du monde, l'agneau de Dieu qui a enlevé nos péchés, l'agneau de Dieu qui enlève tous nos péchés. Chaque fois, il est toujours prêt pour nous laver. Chaque fois, il est toujours prêt pour nous nettoyer. Chaque fois, il est toujours prêt, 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 prêt pour nous laver de nos fautes. Dis-lui merci. Dis-lui merci à toi, Agneau de Dieu. Merci, Agneau de Dieu. Merci, Agneau de Dieu, parce que tu nous laves de tous nos fautes. Tu nous laves de tous nos fautes. Tu nous laves de tous nos fautes. Tous nos fautes. Merci. Ô oh, agneau de Dieu, toi l'agneau de Dieu qui enlève le péché du monde. Ô oh, agneau de Dieu qui enlève le péché du monde. Nous te disons merci ô oh, Seigneur. Nous te disons merci ô oh, Seigneur. Nous te disons merci ô oh, Seigneur. Roi puissant, nous te disons merci Yahweh. merci Yahweh, merci Yahweh, merci Yahweh, merci Yahweh. Oh merci Yahweh. En ce moment, mes frères et sœurs, on a de la molimo sambela yeba lobana molimo mo molimo mo t'invite dans ma vie molimo mo ya papa je t'invite dans ma maison molimo mo ya papa je t'invite sur mes enfants molimo mo ya papa je t'invite sur tout ce que je fais belela molimo mo santo la molimo mo santo lobana moli molimo santo viens, viens viens esprit du seigneur na même tout au banda une prière une semaine de prière zalana biso molimo mo guide biso na musala na ngona semaine oyo semaine oyo est la semaine ya révélation du seigneur semaine oyo et à la semaine ya prophétie prophétie par le seigneur semaine oyo et semaine il y a Puissance, oh esprit du Seigneur, viens me remplir avec ta puissance, esprit du Seigneur, viens me remplir avec ta force, esprit de mon Dieu, Esprit de mon Dieu, Yaka, Yaka mo santo, quitte l'anga santo, na puissance nayo, na makasi ma nalingi puissance nayo, na makasi ma kasinayo, molimo ya papa, quitte l'anga. moya papa kitelanga yaka nkolo yesu yaka molimo mosantu yaka molimo mosantu aleluya aleluia aleluya aleluia alelua aleluia aleluia monam mon tinvite esprit du segneur mon âme tinvite esprit du seigneur esprit du seigneur holyghost hoi spiri I am virtue, Lord, come upon my head. Spirit of the Living God, I am virtue, come upon my head. Holy Spirit, I am virtue. Spirit of power, Spirit of power, I am virtue, come upon my head. I am virtue, Holy Spirit, I want you what you are for me. Even this week, uh, as we have this time of prayer, oh, I want you what you have for me. I want what you are for me. I want everything you have for me. Tell him, tell him, tell him, tell him. Say to the Holy Spirit, I want everything you have for me. Holy Spirit, I want everything you have for me. I want it, Lord. Pour it on me. Pray it on me in the mighty name of Jesus. Alleluia, alleluia, alleluia. In the mighty name of Jesus. Oh, Father, we love you. Father, we love you. Father, we love you. Oh, Yahweh. Tokumission Kolo Yesu. Toko Osalimo Santo. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Oh, Seigneur Jesus. Nous allons partager la parole de Dieu. Toko uh, partager le et après toko zonga lisusu nako sambela. Yaya, yeah, yeah. are you going to translate? No translation. Okay, I will fix everything. I will be speaking in lingala, French and English. Uh, toko uh, toko partager écriture zambé. zambe oyo e livre y'a Luc 10 19. Luc 10 19. Bible etzo lobanabiso. na luke dis dis nuffer i go read in english bible no gbikin i have given you authority to trample on snake and scorpion and to overcome all the powers of the enemy nothing will harm you luke dis dis nuffer i send it in chat for those who don have the bible on them luke. This, uh, this, nerf, uh, I have give you authority to trample on snake and scorpion and to overcome all the power of uh, the enemy. So, we are going to take like 15 minutes to share the word and then we're going to pray again together for the rest of uh, 30 minutes. Uh, so, that I give you. Yes, Jésus c'est Jésus-Christ qui parle Jésus là il parlait aux disciples. que Jésus-Christ disait aux disciples koloba Tout ce que Jésus-Christ a disait aux disciples, Jésus-Christ koloba automatiquement il biso pe. disciples ce là give you. Alors quand Jésus-Christ disait aux disciples que I give you the authority. Donc ça veut dire que c'est la même façon que au Uh mutu aye ko pesa yo biscuit. Mutu aebu take, I I'm giving you biscuit. Mutu ayeko uheko pesa yo telephone. Give me a phone. Mutuas we telephone take here is your phone. C'est la même façon. Écriture ⁇ Quand le Seigneur Jésus-Christ a dit ⁇ I give you authority ⁇ Donc, ezali quelque chose qui est ⁇ Azakopé Sabisso ⁇ Azakopé Sabisso ⁇ Alors, ceux qui m'ont Alors, ça, qui ont fait ça, ils Parce que ça, ils ont simple et puis ont fait n'a ils ont fait ça, ils ont fait ça, biscuit ont Ceux qui ceux qui ont qui exetototiake ezali jr ya aniversare na yo uryaniversr na yo moto ake asali uh, shopping asombeli yo shemise azwi shemise wana aye apesi yo alobi zw shemise oyo nasombeio mpo na nani irthday na yo api birthday apesi yo shemise alors tango moto aza kopesa yo qelque hose mosala ekomaka ya biso ntano nzambe apesi yo etikali ya yo ke moto apesi yo kelke shose yo sikoyo ozwa eloko oyo bapesi yo eza lisusu makambo yakomplike te soki moto ayei na plateau ya biskuit obia babiskuit na sani aye ayebisi yo texisuit eza lisusu makambo ya effort te eza lisusu makambo ya koswana te eza muto aza kopesa yo te so ntango muto aza kopesa yo azo yo, giv you the isuit yo mosala na yo eomi erci ozwi biskuit obandi kolia motu eza birthdey na yo motu ake asombeli yo chemise aye apesi yo chemise mosala na yo ekomi kaka merci mpo na cadeau oyo opesi ngai ce sa parel ya écriture oyo tozotanga lelo se le segneur jésus christ kidi i have given you sa veutdire e nasi napesi bino alors eloko oyo nzambe asi apesi biso mosala na biso ekomi ya koyambango mpona oyo etali pwissance si ya nzambe oyo etali makasi ya nzambe na biso oyo apesi biso ekomi kaka yo siko nde ilfout ozwi ango apesi yo ozwi yango alor toyebi oke e, ozalaki eza feti na yo ya aniversaire bato bamemeli yo bakadea olobi ke mm, bakade okutu bamemeli ngai eza bakade ya bien te na sepeli na ngo nggutu te don eza na feti bakade ya bato mosusu otiki yango osali feti na sall bato baye na bakade batye na sal babaye bamemi na, ba na, ba na sall batiango ba, na, na mesa yo pe otali bakade ango kalna mosiko olobike bafo kade wana nakozwango te otiki yango na mesa OK pe, après fait chose une peine nda ko bakado atu sousoti kiango na salle etical salle et sili ka bo sili c'est la même chose oyo ke Jésus-Christ nous a donné la puissance il nous a donné l'autorité yako yakoté la munguna na makambonyoso mais ko koma na place moko ke lui il nous a donné apesibuso makase mayolo bing na ozwangote donc ebi makabongo pendant que ozoko lu karamu tuna yo a nakosala keske je vex faire avec sa makasi nini nakoutilize komaeske nako oh, ko koma, na koutilize yango eceke oyo makambo yesu alobi eza ya solo o bien eza ya lukuta ntango oza kokanisa bongo eza kokoma lokola muto apesi yo biskwit olobi na boyi kolia biskwit alors soki motu apesi yo biskwi oboyi kolia biskwit eza lisusu foti ya motu wana te ye asali mosala na ye amemeli yo biskwit soki moto amemeli yo cadeau bo yi kozwa kado na ye ezali sou sou ya te yonde mutu o se peli na wana te alors eza eloko moko ekomakana vi na biso ba chrétien au mouvement muto za chrétien boyé avec makasi parce que ici ce que tangi na écriture Jésus-Christ a lui i give you authority to trample on snake and scorpion and to overcome all the power of the enemy nothing will harm you alors ila bie ndi nothing will arm you mai ntango omoni uh, uh, virus o oh, oacorona eyaki covid-19 ntango eye combien the people was arme by this virus eh, virus ya coronavirus soki otali yango na laboratoire eza eh, nango kamwa elokoamke soki so, bayebisi yo virus ya malaria eleki yango virus ya, ya ebola eleki yango eza bavirusi ebele makasi eleki kutu virus ya covid-19 mai covid-19 eyei ekangi makambo ebele esali badega ebele bokup de bato bakufi na bakretien bakufi na bapaster bakufi na baprofete bakufi donc soki olandaka masolo ooyeka babisi oh, oh moutu boye coronavirus moutu boye coronavirus moutu boye coronavirus mei koma sasefeke kutu coronavirus eza kutu na makasi ya nyoka te mi que au Okotambola Nicolas Nyoka. Okotambola Nicolas, scorpion. Okotambola Nicolas, il y a toute le force de l'ennemi. Alors pour la mutuoye aye bété, je t'informe que Covid c'est un démon et où t'es pas Satan et où t'es pas en zambété. Nous amenons mutuatiyé Covid T. Et ça Satan dans tout cela, macamunaya mabe yaba virus naya mabe. Mais si quoi, nous cela wana yé akoti kosa là. La Bible nous dit, tous autant galéo balubi que v the powe the ene lorskana exmple na, na biso ya biskwit soki motu apesi yo biskwit oboyi kolia biskwit muto akoforce yo te oboyi vimeboy omiti bn oznapoo bo mia9d0 opesi biloo aboi otikie pe mpeoor lisusu eza te otkie olob evanda donc combien pluor so ndenge toz to da bacretie Nzambe azo pesabiso quelque chose. Tobo yango. Oboi zambi va peso e loko l'obina boi. Zambi force yo ezate. Alors, qu'est-ce qui arrive? Tango ko boya. Puissance. nguya On zambe azo pesabiso. Tango oboyango yango. Tango eloko eko ku la yo. O yo il fallait o utilise. Puissance on zambe pesio Po obeta yango. eloko e wana ekoya ebeti yo mpo na nini yo ntango nzambe abandaki kosolola na yo ntango nzambe abanda kopesa yo pwissance obandayo oboya pwissance ya nzambe nzambe azoya mpo aremplir yo na pwissance yo olobi te lelo nalingi nanga pwissance na yo te naza na makambo nanga mosusu akosala naza na temps ya pwissance te penda ke dieu aza kopesa yo pwissance alors jésus christ nazoloba na moto mosusu lelo ke jésus christ alobi i have given you authority donc ndenge um, eza na passé eza quelque chose kui est déjà fait eloko nyonso y motu apesi yo mosala na yo y liboso lfo oyamba ngo tout eloko nyonso muto akopesa yo il faut ozwa ngo o e, so motu amemeli yo cadeau soki oboyi cadea na ye wana alobe e eh, nasombeli e cadeau vraiment aboyi ndenge eza bo nakojamelsu so naosombela e cadeau

zi na nazwi nguya merci segnour mpo na pwissance oyo opesinga merci segnor mpo na pwissance oyo opesinga merci segeur mpona ndenge ozoloba merci wana pwissance wana ezokota na kati na yo ezosala mosala nango pwissance wana ezokota na kati na yo ezosala mosala nago bandake tw tudi merci merci wana eza kokɔta na kati na motema na yo eloko wana ezakoma vi na yo e après un temps okosutuka boye Au comico vivre vie à puissance. Alors, vie à y a puissance. Nzambe a pona yango te capo na batumoko boyalbi ke dobe. Hoyo vie à puissance, ezaka pona ba pasteur, ezaka pona ba prophète, ezaka pona ba juif. ezaka pona batumoko boyer, oh il faut qu'ab américain non. Vie à puissance. te et ce n'est pas seulement pona ba apôtre, ba disciple ya Jésus. Non. Eza pona biso nyonso. Biso nyonso to yambi Yesu. mokonzi na biso nzambe aza kondima kopesa biso pwissance na ye soki olobika yesu na poni yo na ndimi yo ozala mokonzi ya vi na ngai pandaki ozondima nzambe mpe aza kopesa yo pwissance parske eza na moko te oyo ayepaya nzambe nzambe alobi wi oyei okomi mwana na ngai kendo vivre kaka ndeng wana no ezalaka te Moutou Nyonso aye pa Nzambe. Zambi. Zambazo yambayo, alobi, bienvenue chez moi. A pesio makrasi. A pesio puissance. A pelissi moto licolona yo. Alors, deux fois, si koyo, moto on zambazo pelisa, tellement kezo pelisa. on ba degré obisoto yebite. Ermo gozo Ozo le ba ozo si la puissance est en toi. Ou si la puissance n'est pas en toi. Mais j'informe quelqu'un ce soir. Nazalobana lobana yo ce soit qu'il y a la puissance en toi. La puissance de Dieu est en toi. mai pwissance wana ya nzambe ekoki kozala na kati na yo mei elali olalisi yango olalisi yango okomi kozela oh nzambe tindelanga pwissance ya sika nzambe tindelanga pwissance ya sika mei nzambe aza kotala azaloba na yo mi pwissance oyo napesaki olobi osali nango nini pwissance oyo natiakina kati na yo mikolo oyambaki mwana na ngai lokola mobikisi na yo osalaki nango nini Dieu se demande ces choses-là. Zambé a mis tout, a mis tout dans la question. Alors, Moussala na comme Bana ya Zambé et comme Moussala ya Kopele le, le feu est à quoi représenté? Puissance na autorité. Feu est à quoi représenté? Puissance na autorité la na vie na yo. Tango quand on nous dit que les États-Unis c'est une grande puissance mondiale. Tangwa zolobi saba soke UK est un puissance mondiale. Oui, parce que baza puissance mondiale parce que soko sakeni na bango bako sila yo moto. Bako de la yo ba bombe mokolo ko lobi kemer obombo na na mon Parce que baza puissance mondiale baza na bombe nucléaire. Donc Tokyo vanda boe na Londres calme Ezali. Mais bako, saba soke oui ba obvisiter côté ya armement. okokutana na amissile moko okuti balakisaka na television te mpo na nini ezali force force ezali moto ezali moto soki oyosakani na force bakopelisa yo moto alors soki oke na balabala bayebi sea so balabala moko eza na tr ndako bayebi soke parmi ses t meisor eza na ndako moko epelaki moto eza facile o reconaitre ndako oyo epelaki moto po ndako oyo epelaki moto eza na basie alor biso mpe comme étap bana ya nzambe nzambe ayei na kati na biso mpo na kopelisa moto alor atorité oyo eyaka na moto pwisance ya nzambe oyo eyaka na moto eyaka na moto parske eza na eloko mosusu te oyo monguna arespektaka

ekotumba ye na kokima alors toobanda kosambela donc nde toza na semane ya biso ya prière boye tokosambela ke eza moto moko oyo ekopela na ekokontinue kopela kopela alor koloba tekeoyo nganda aza ja na moto wiwi oui, biso oui, toza ja na moto mais il faut kokontinue na moto ozopelisa moto mpo na vi na yo oza pelisa moto mpo na mwasi na yo ozopelisa moto mpo na mobali na yo oza pelisa moto mpo na bana na yo ozopelisa moto mpo na bapara na yo oza kopelisa moto mpo na ndako na yo mobimba ozopelisa moto mpo na famie na yo mobimba ke monguna ameka te monguna asimba moko te na oza na vi ya puissance au nom puissan de jésus Alors ko sambela tozana 29 minutes ko sambela na linyo sambela na moto lelo. Alors on va prier selon lilo banzambe oyotoyo ki tobanda osambela. Ouvre ta bouche commence à prier. Parle notre puissant de Jésus. Oh yawe To Pona ponaliloba na yo o Pesi biso zambena to Pesio matondo mingi Pona ponaliloba Pesi biso lelo lelo to yambili lo yo to yambili lo yo to yambili lo yo to to yambili yo Seigneur Jésus we are grateful for your powerful word we receive it we receive it we receive it and we are going to practice this powerful word we are going to practice this powerful word oh we say hallelujah to your name. Hallelujah to your name, oh Father God. We say hallelujah to your name, hallelujah to your name, God of Abraham, hallelujah to your name, God of Israel. We say thank you, Lord, for your powerful word that you have given to us today. We say thank you for your powerful word, our brother oh Bande Oh, we say thank you for your powerful word. We say thank you, Lord, for this powerful word. Oh, we say thank you. Thank Que loura, mm. We say thank you, Lord, for this powerful word that you have given to us today. Oh, we are going to use it. We are going to use your word. We are going to use this powerful word. We are going to use it right now. Right now, we are using your word. Right now, we are using your powerful word. Right now, we put this powerful word into practice. Right now. Oh, yes. Right now, we put this powerful word into practice. no esai ank you lord tankyou lord tank you jesus tank you lord tankyou jesus tankyou lord tankyou jesus tank you jesus tank you jesus banda ko yebisa na nzambe merci nzambe na ngai mpo na autorité oyo opesi ngai yebisa ye merci merci opesingai autorité nazo loba merci segneur nazoyamba yango nazo loba merci segneur parcke naza kozwa autorité opesingai autorité nazo zwa yango segneur nazo zwa yango seneur nazoloba mersi yawe na ngai mpo na autorité oyo opesi ngai nazo kozwango naza koloba mersi mpo na, na autorité oyo opesi ngai naza koyamba yango naza kozwa autorité yo opesi ngai autorité yo opesi ngai naza kozwa yango ezokoma ya ngai opesi ngai autorité nazwi merci segneur o oh, yebisaye limbisa ngai pour tous les jours oyo naétilizaki autorité te limbisa ngai segneur pour tous les jours oyo naétilizaki autorité te nalobi limbisa ngai papa nalobilimisa pour tout le jour. On oh, a été autorité. Te. Situation Oyo oh Eyaki il fallait na utiliser autorité mais na utiliser autorité té ah lelo, na lobi Yahweh yo kelangam mawa yo kelangam mawa po na façon oyunso oh, na utiliza qui autorité té yo aussi yo pesinga autorité yo aussi yo pesinga autorité eh hey, Yahweh naza kolobana yo lelo mon Dieu na ko utiliser autorité yebi Seigneur na ko utiliser autorité oyo yo yebi Seigneur na ko utu autorité oyo opesi ngai nakoutilize yango yo opesi ngai autorité na yo nalobi merci merci pour la autorité. merci pour la autorité. alleluia, alleluia, alleluia. na moment oyo. na linjoba declare. que j'ai l'autorité. na linjoba do declare. que i have the authority. start to declare it in your life. declare it upon your life that god has given me the authority and i have it. i have it. i have the authority. i have the power in the name of jesus. declare it. With me this evening, say to everything in your life, I have the authority. Oh, devil, be careful of me. Be careful, be careful, be careful. Start to tremble. I have the authority. I have the authority in the name of Jesus. I have the authority, the authority of power, the authority of dominion. I have the authority to stamp upon the snake, upon the cobra. I have the authority. I have the authority. Oh, yes, as you are declaring, I can see fire coming out of someone. I can see fire is coming out already from you. Keep saying it. Keep saying it. Keep saying it. You are a child of God. The authority of God is in you. He has given you the authority. He has given you the authority. Say to Him, Oh, thank you, Lord. I have this authority. I am using the authority. I have the power. You are powerful. You are. Powerful. Powerful, you are powerful because you have the power of God. You are powerful because Jesus has gave you His power. That's why you are powerful. That's why you are powerful. You are powerful because Jesus has gave you His power. That's where your power come from. That's where your power come from. You have power. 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 In the mighty name of Jesus. Oh yes, I am powerful. I am powerful. I am powerful. I am powerful in the name of Jesus. I am powerful in the name of Jesus. I am powerful in the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, you are powerful. You are powerful in the mighty name of Jesus. Because you are powerful. Paske Ozana Makasi Yesu Alobina Biso. Okay, you gona trample on the snake and the scorpion and to overcome all the power of the enemy babilon qoya satan a représente yango com ba serpont babilon qoa satan a représente ango locola ba scorpion le lo osa qo déclare yop eza na serpe moko te oyo akoki konwir yo eza na scorpion moko te akoki konwir yo oza koloba mpo na vi na yo oza koloba mpo na fami na yo oza kodeklare mpo na ndako na yo mobimba eza na eloko moko te ya munguna ekoki konwir yo ouvre tabouch commence aprier avec moi déclare aujourd'hui nothing of the enemy can arm you nothing Of the enemy can harm you. You're gonna step upon the scorpion, you're gonna step upon uh, the snake uh, in the mighty name of Jesus. Uh, hallelujah! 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 Nothing, nothing can harm me. I am empowered by God. I have the power of the Holy Ghost. Uh, I have the power of the Holy Ghost. Uh, I have the power in the mighty name of Jesus. Uh, I have the authority of God. Uh, nothing um, of the enemy can harm me. Nothing of the enemy can harm me. I am empowered by God. I am empowered by God. I have the power of the Holy Ghost. I have the power of the Holy Ghost. Nothing of the enemy can harm me. Nothing of the enemy can harm my life. Nothing. Nothing over In the mighty name of Jesus. Power, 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 power! In the mighty name of Jesus, nothing of the enemy can harm my life. Nothing of the enemy can harm my life. I have the power and the authority in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, nothing of the enemy can harm my life. Nothing, O oh Brenda, Shekara, O oh Brenda, Shekara! In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, nothing of the enemy can harm my life. oh in the name of jesus tozokota pe na egliza tozosambela mpe mpo na baeglise na biso na momenoyo tozosambela pe mpo na baeglise na biso biki eza e na eloko moko te oyo ya monguna ekokota na eglise na biso mpo na kosala mabe eza na eloko te oyo ya munguna même façon ndenge osambeli mpo na vie na yo même faon ndenge osambeli mpo na fami na yo okocontinue yango na kati ya eglise na moma oyo ouvre tabouch bana kosambela mpo na eglise bana kosambela mpo na eglise déclare a nom puissan de jésus eza na serpen moko te oya kokotana eglise mpona kosala mabe ezana bopara to bende sheramaromoto ezana serpent mokote ba attaque nyonso ya baserpent ba attakue nyonso yabaserpent tozakotelemelayango lelo ba attakue nyonso ya ba scorpion tozakotelemelaango lelo paleno puissan de jésus parleno puissan de jésus palenopuissan de jésus attakue nyonso ya munguna tozakotelemelayango tozakotelemelayango palenopuisnarahmberahina doromongo puissance yanzambe ezako tarabosendaraba puissance yazambi robendashe karabanungo nakatiapuisna puissance yazambi oyo apesibiso tozako telemela ba sorpion ooaaasoma o de jsus pissnc de jesus tooea ba spion ooa baspio esi esin e srpent oyobaakaaebanaindaramo barodaka toutatura ya ba eglize abana yanzambe obarodaka toutotura na culture ya miting abana ya nzambe lelotozako nyata bango palenopwissam de jésus par l' autorité que tu a en jésus bandakonyata bango ozakoatabango ozbebisa misalana bango onopwisade jésus ozakonyata bango ozakobebisa misalana bango ono pwisam de jésus ono pwissa de jésus ono puisan de jésus ozako farachede rema machindarama onode jesu onode jesus marashindarama sindara oyese continue kobebisa misalana bango bashindarabara bebisa yango ono puissan de jésus ono puissan de jésus misalanyoso abanyoka misalanyoso yabaserpent misalanyoso yaba scorpion bebisa yango bebisa yango pale no puissan de jésus ozako utilize autorité oyo nzampe apesaki yo ozako utilize autorité oyo ezanakatina yo ozako utilize autorité au nom de jésus au nom de jésus Au nom puissant de Jésus, moto, Yanzambe, et Zikisa misalanabango, par le nom puissant de Jésus, ouvre ta bouche, osako ko moto, osako invoquer moto, et Zbandako Zikisa, bas serpent Nyonso contre église, bas serpent Nyonso contre Vinayo, bas serpent Nyonso, contre famina yo, na moment Oyoko invoquer moto yanzambe. La Bible me dit, les prophètes Elie avait dit, si je suis le prophète de Dieu. Que l'effet descend du ciel. Et brûle maintenant. Le prophète. A bengi moto. Et ziki si banguna naïe. Yo Yopé oza mwana yanzambe. Ozako bele la moto. Et bandako ziki sa. Amose mouma. Batu nyonso. Bas serpon nyonso. Bas scorpion nyonso. Ba o nyonso azako mi bomba na lili. Pona ako attake vina yo. Pona ako attake église. Pona ko attaquer po famina yo. Baba nako zika. Baba nako zika. Pale no de Jésus babanda kozika par le nom puissant de Jésus babanda kozika par bah, bah, le ça so crane de cam par le nom neka, rom, et, puissant de Jésus moto et pela epelacontre misala yasatanas moto epela contre misala ya satanas moo epea moto epela moto epela e e paleo puissa de jsus paleo puissac de jsus moto epela moto epela auom de jsus moto epela pelisa moto munguna il fu akia ungu il faut akima ao puissa de jsus munguna il faut akima, akima banyoka nyonso oyo baza komiboma mpo na kotungisa vi na yo bazika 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 onor puissa de jésus moto ya nzambe ezikisa bango moto ya nzambe ezikisa bango honor de jésus o oh, yes onor puissa de jsus onor puissa de jésus o oh, yawe awe yawe o yaweaweawe oh, sala mosala na yo nkolo

Oyon, mutu, a a moto ya nzambe eza kopela na moma oyo motu moko afa abelela moto oyo ekita na mutuna motu na ye oza bezoin ya moto ya nzambe likolo a motu ya na yo oza bezoin ya moto ya nzambe likoloa motu na yo parseke la bible nda la bible nazakomona mokolawana ba apotle bandi osambela na moto ya nzambe ekitilaki bango

Même banana biso bako zala ba prophète bako zwa ba vision bako zwa ba rêve prophétique. Alors zon la moto moto yanzambe et kitalikola moutou nangay. moto yanzambe et kitalikolo ya moutou nangay. pour une vie prophétique pour une vie d'accomplissement pour une vie prophétique pour une vie d'accomplissement moto yanzambe et kitalangay lelo moto yanzambe et ekitelanga lelo moutu moko akobelela moto ya nzambe ozobelela moto ya nzambe pour une vi de sc pour une vie de sce moto ya nzambe ekita likolo ya moutu na yo mpona moutu na yo eza place bareve na yo ezali na kati ya moutu na yo eza place badossier na yo ezali eza place ba pla na yo ezali baproje ya vie na yo eza na kati ya moutu na yo alors moutu na yo ifoe ezala dégagé mutu na yo ifoe ezala libre yango ozosambela moto ya nzambe kita na mutu na ngai moto ya nzambe kita na mutu na ngai moto aleluja moto mm. obanaye papa moto nayo ekitelanga letyouie comopon e ou coopon ed ano de jesus ao oh, no de jesuse oui copo ouie comeopon my family the fire of the holy spirit the fire of the holy spirit the fire of the holy spirit oh yes tango zo belela moto anzambe likolabana na yo moozam

Sia, rombinda lupanda shindarabondok ramandaka o oh, na kati na ndako na biso lelo naaza ko déklarer moto ya nzambe kita na ndako na biso moto ya nzambe kita na ndako na biso yes ndako na biso ezokoma ndako ya baprofete ndako na biso ezokoma ndako ya profetia ndako na biso ezokoma ndako ya succes ndako na biso ezokoma ndako ya miracle par le feu du Saint Esprit, par le feu du Saint-Esprit, moto, moto, moto est ensemble, et Equita et quitta, on puissant de Jésus. On a ça de Jésus. Moto en Zambé. Et transformé vina yo. Moto en Zambé. Et transformé vina yo. Moto en Zambé. Et transformé. yes. Ministère na yo. Et comme moto. Ministère na yo. Et comme moto. musala nyonso. O sale la kanzambe. ezala zala ya moto. yamoto. O nanguya ya. Nanguya. Yamolimomo santu. Continue ko sambe la moto. Yamzambe. Quitte la. nailelo moto yanzambe fire of the holy ghost fire of the holy spirit come opon my head come opon my head bring the transformation power bring the transformation power yes alleluya alleluya moto ya nzambe kitilanga moto ya nzambe kitilanga witozosala priere oyo ozakontina kosambela kobelela moto ya nzambe na moto mpo na za komona bachaîne na za ko mona ba chène oyo oza ozo sambela pona vina yo ozo sambela pona ntako na yo ozo sambela pona Famina na yo ozo sambela pona banana yo ozo sambela pona ba parana yo ozo lo ba, ba moto ya nzambe kitana buka ba chène ba fardo likolo ya ba e polena yo ba chena. likolo ya kingo yo e buka la disou e la disou par le feu du saint esprit continue à prier continue à prier moto ya moto ya Zambi, Motoyan zambi. Kite langa moto ya quitte la bananangai, moto ya Zambi, quité quitte, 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 moto ya Kita, Kita, moto ya yeah, zambe yes brise ba chaîne brise ba chaîne brise ba chaîne pa le nom puissame de jésus ba chaîne e boukana ba fardau ezala brise toza ko brise ba fardeau toza ko brise ba fardau dara kobre dabra rome toza ko brise ba fardeau o nom puissame de jesus toza ko brise ba fardeau o nom puissame de jésus toza ko brise ba fardau De Jésus, Tosa qu'on brise brisé bas fardeau, oh, on a puissant de Jésus, Tous qu'on brise briser bas fardeau, oh, on a puissant de Jésus, Tous qu'on brise briser bas fardeau, bas fardeau, yes, bas limitation, bas limitation. Mm. Tous brise yango, par le nom puissant de Jésus. Tous à yango, par le nom puissant de Jésus. Tous à yango. Et ça la mutu mo qu'il faut déclarer lois, avant année Oesila miracle nanga nakomona yango miracle oyonsamba loba kinangaï au début de l'année avant que année Oesila nakomona miracle Na nakomona miracle nangaï quelqu'un va le déclarer aujourd'hui quelqu'un va les déclarer aujourd'hui au nom puissant de jésus parce que moto au yanzambez à copé la et z'a la puissance à accomplir de grandes choses et z'a la mesure de la limitation et z'a mesure fongola la porte yes au nom de jésus briser briser ma chaîne briser bahbrise yes alleluia merci senour jesus brise moto ya nzambe ezikisa balia balian nyoso ya tenebre balian oonyoso ya tenebre oyoze reclame vina yo oyoze reclame famina yo moto ya nzambe ezikisa yango moto yalelalarundesendebe aleluia malaramonedee maramotsenda marama ae moto ya nzambe moto ya papa moto ya molimo mosantu moto ya molimo mosantu zikisa tomba zikisa tomba au nom des jesus au nom de jesus au nom puissance de jésus au nom puissance de jésus o alleluja aleluja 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 alelua moto ya nzambe ezosala mosala na ngo moto ya nzambe ezosala mosala nango oyesa oh mutu moko fa asambela lelo moto oyo ekiti likolo ya mutu na yo ekita ekota na libumu ekota na libumu etumba maboko etumba maboko Eko aran ome esheka eza mosusu yakosambela moto ya nzambe zikisa na kati ya libumu na ngai makambo basentima nyonso ya mabe bacomfort oza comfortable ete biloko nyonso e ezika mosus akosalela moto ya nzambe zikisa na kati ya maboko na ngai bamalédictio nyonso na maboko ezika esprit nyonso eyibaka biloko na ngai ezika mabulu ma, ma nyonso na maboko na ngai ezika boté nyonso ya bien ba sa yo écotical na bokona yo o écotali finance na yo tango ko simba écotical na bokona yo écokoel sus na ba proche na ba trou té o ba trouble ba trou na yo quelqu'un va prier avec moi quelqu'un va prier avec moi le feu de dieu dans le ventre moto mo le mo santou na moto yes o nzambe na biso sala musala na yo moto ezikisa moto ezikisa na libumu na maboko moto ezikisa bamalechance bamalechance ebanda kozika bamalchance ebanda kozika o oh yese bamalédictio ebanda kozika ebanda kozika oyo nyonso na maboko yese làou ilavait déstrou na maboko leslo ezika lelo ezika a su papa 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 kitisa moto na maboko ya bana na yo lelo kitisa moto na kati ya mabumu oyo nyonso ya munguna ekɔtaki kovanda na libumu ebanda kozika ebanda kozika okoloba nango oza na place te na kati ya vi na ngai oza na place moko te na kati ya vi na ngai oza na place moko te na kati ya vi na ngai parle puissa de cesu le fe le fe au nom de jésus au nom puissam de jésus le feu yatarobendeshe karamode karamanda au nom puissam de jésus moto ya nzambe salamousala motoya nzambe salamousala motoya nzambe salamousala na yo oi awe o pesibisa puissance na autorité iepne naori iyawe opesipice apuisance na autorité voila pourquoi tozaudéklare moto nayo na bomoina biso moto nayo ezikisa mosala nyonso ya moulili mosala yonso ya baserpo mosanyonso yabasorpion ezika a nom de jésus oyo nyonso ya bafardoau ezika a nom de jésus bachana nyonso ba chaîne nyonso ezala brisé par le nom puissant de jésus déclare liberté na catiavinayo liberté sur tes enfants liberté liberté au nom puissant de jésus liberté ba limitation esate eza na liberté oye ou terepas ensambe Et la rapidité, la limitation. la niveau. Les à la briser Ils ont la accélérer. Ils accomplissement. l'accomplissement. Ils accomplissement l'accomplissement. Ils ont l'accomplissement. Ils ont miracle na Pour la manifestation. Parce que la Bible me dit La parole de Dieu ne tarde pas à s'accomplir. La parole de Dieu ne tarde ne pas à s'accomplir au nom de Jésus, au nom puissant de Jésus, Yesu Moko Zizamba Santo tobanado mercier le seigneur tobanado mercier le seigneur ouvre ta bouche commence à dire merci na 3 minutes autosticali nangolo ba merci lobana merci yebisa nkolo moto oyo pelise na vie nangai etikala mo bimba. na moi oyo toko banda na ane oyo toko banda ezala ane de feu ezala vie à manifestation par le nom puissant de jesus nazakolo kolobana yo merci Yahweh. nazakolo kolobana yo merci mokonzi nazolo yo merci papa. Naza kolobana yo, merci ya we mo Naza kolobana yo, merci papa. oyawe oh, molimo nayo mosantu mosala oyo bandi nakati na oh, ngai e accomplir yango ye moko asilisa mosala ye moko asilisa mosala ye moko asilisa mosala o yawe nazoloba na yo merci nazoba na yo merci segneur obandi na moto nakati na vi na nga semaine oyo semain mobimba ezala ya moto semain eza na cianeoo Et côté Kalalikola Mutunayo, et en chaîne mon côté le nom puissant de Jésus. Oh Yahweh, merci Yahweh, merci Esprit du Seigneur. Oh zalin Benabiso, Tolingio Mingi Papa, Tolingio Mingi Seigneur Jésus, Tolingio Mingi Seigneur Jésus. Merci Yahweh, merci Seigneur Jésus.